Yakin. Population ya quartier 5P, quartier D, na commune ya Massina, basali kobika na bozangi pont ya Molonga, et tu veux mon père refuser de venir kuna ezali kobikisa nzela. Tozali na quartier 5P, quartier D, na commune ya Massina, malgré ba difficulté ya ndenge na ndenge, oyo population ya ngambo oyo bazalaka na yango, bakisela bango lisusu bozangi pont ya Molonga. Pona koleka na awa, esengeli komata na mabaya to bibende oyo bozali komona, kasi na bokebi nyonso pona fopa, okoki kokweya to kozoka. Kutu na tango ya mvula, mai etondaka awa, mwaya koleka nizalaka te. Lisusu ya kokamu ezali ete, tango ba komini mingi ezali kolela pona bozangi mai, kasi awa tuya reji dezo etobuka, mai ezali koleka na pamba, pe ezali kobebi sanzela. Nzoka na mapangu, ata litanga te. Population babeleli pe basengi lisungi na bakonzi. Tuna disikiteka ya ponso mbule bandi awa tolekana ate tolekana njela Prince don msika doba bongisa biso awa apinza basala makadami kuna Prince babejisa mapanga kota tambule ebeta mayekota vichina mapangu njele zati babongisa njela babongisa poto ulikadi ondi za kubeba kubeba kukaiba ya kubongisa yangu baya kubongisa poku waba ndako zodi ndaliku waba poku mai zole kabieti poku uyuyu Mai outre les traditions, mais la condition où les gens ont été en député, et depuis le gouvernement, vous avez même un salaire de l'air au salon à Mouroyo. Député, vous avez un droit à la chambre à Mouena, vous avez un salon à Mouroyo. En tant qu'étudiant, na leka awa, na mona basache moya leka zata surtout na mbula, to mona koma salité awa, ba mai ba poto poto surtout njelo ezaki ki bien mebeba, kola mbula. To yaka kaka to futa kaka mai sofana, to zana mai na ba pombite, to zo sokola mai na pasi makamunyo te zana pasi. Biso mai dikola ezobi maboy na ba pombi ezobi mate mai msoto yango to kosoko na nzoto, to kosoko la basani. Ko bongisela biso njela oyo. Bazo ya te kino bayaki koya osala musala ngo esala mpe malamu te batu mwaebe batambola eza te bapenalize batu otambola eza te banda likolo kuna barabara shaba likoto na se bebi bamama bazoluka kodebrie mwaye batyape biloko bateka eza te ezwakanga mai mboka ekoki kobeba boye te eza mboka na biso ekoki kobeba boye te résid ezo azwa solution azwa solution na mai oyo oyo eza mboka moko boye donc bamindele donc eza mboka peya bamindele ekoki kobeba boye te tosala lokwa moko boye tosala lokwa na mbankal soki wapi soki wapi mboka boye ekoki koba boye te Massina aya kozwa solution. Ekozala malamu soki population ya quartier 5T, quartier D na commune ya Massina bazwi pont ya Molonga mpona kopermetre bango koleka na malamu. Kasi bakonzi ya régie des eaux boye ezali gaspillage. Tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Malgré Bandela et Malamu, aux populations en Guéringuir, Bazoa, à travers les versions modernisées, qu'à ce moment, ils allaient pour ça la proposition. Tozali, na quartier Sayo, na commune en Guéringuir, population oyo bafandi na balabala Kingabwa, Luka pe Musamba bazali konyokama na oyo etali ba passerelle malgré banzela ya malamu oyo bakonzi basalela bango kasi botala modele ya bapon oyo ezalaka na ngambu oyo awa pona koleka na esengeli na yo otia lokolo malamu po soki osali maseki okoki kokweya na mai kutu na tango ya mvula ezalaka nde somo lolenge mai etondaka awa. Tolinda kwa kitoko niveau moko ya kitoko bien pavé parler donc ça va mais pense orange mboka combien de fois to loba to lekana ba TV pona pa o ma bazula biso solution te to zo mona so to loba nini na kongola biso mo ma to koma osupulo kola ba mboka be étranger pona ni bongo
pont est venu mobiliser dans la ponce. Quand on le regarde, on hein, papa, on a pas ni une boîte, on vivre dans mon kilo. Comment on a mis son mot, mais comment vivre le col à l'étranger, mon beau, et ça a raté la CP dans mon thé. Le col à RDC, Zali Mboka et Tonda, à Christou, maman Mokoye, à Sambela qui pour Namboka. També à Sala, après ça va salir, à ce que ça va ma case, à Pamboula, à Bango, Zambé Sala, pardon, à Belle Lio, Tala, la minute, on a eu Jeanne, à Outine, l'église, à Outre Sambela, à Zobel et Lanzan, Mboka, à Zali Potter, à Vissobatu, Mouindou. Na kombo na Yesu na beleli kombo na yo nzambe na nguya nzambe na bikamo nzambe na bilanga oh Yesu nzambe na beleli yo na beleli yo na beleli yo nzambe salila biso na kati ya mboka oh mboka ezala malamu ezala malamu nzambe pardon na beleli sweza na mboka na biso sweza la sweza la sweza la na kombo na Yesu au nom de Jésus na bengani nyoso na zopikula na zopikula na zopikula na zombuka na zombuka na beleli kombo na yo nzambe na bombo nzambe na bolingo nzambe na oh Yesu, salut la vie de Kamwa. Salut la vie de Kamwa, Yesu. Au nom de Jésus. C'est la courant de Zali Kurao, y a biso et Kenina Braza. Et quand c'est Kenina Porto, pour la nibiso, va colo courant aux zones à la Molili. Zambé Simba, mitema ya bakons, bongola mitema ya bangonzam. Bongola mitema la bango, bongola mitema la bango, basso, la vaille, mon enzambé zani. Babon Samboka, oh, et bason sa courant à la Ningue de la Calibosso. Population y a un bon oyo, basalina posa, bamona, intervention ya bakonzi, boze la télé, kamae komane, sika oyo, bongo boyan intervention. Tolobi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Population à Kingabwa, na commune limitée, bazali ko dénoncer comportement ya ko souba na déjà ko ezali ko mena na bango malade ya tenge na ndenge. Bande ko ebele na ngumba Kinshasa bazalaka lisusu na notion ya hygiène te personne ici la bango. Tala lokola awa tozali na Kingabwa point show. Bisika wapi mir e bebi ko beba kola disama ba masuba o bato basubaka atako ezali na balabala ba papa ba mama pe bilenge ya ndenge na ndenge nde ba arozaka mir oyo ndenge bozali komona koleka na mir oyo esengeli kaka okanga zolo nokite ozui maladi bandeko ba deplore ba comportement oyo pe balobi ete koyoka sonite soki oyo ki posa ya petit besoin osenga na batu ya pembeni parce que na age ya batu ba suba na mi wane singa na osala moje parce que soyi bi logo na osala za mabe ba koyi so pa même yo moko conscience ne fois ça la gena yo na osala za mabe kona ngala moni za mala mo ke ba tabolo soyi leta zo mona ba ay ba ko na ay dikaka bango parce que ta bien te mokolo zo leta na bala mi ke ba ko ba moni ka Bana ya Kinshasa esengeli tozala na ba notion ya hygiène o elongobani pamba te. Kaka na kosalaka boye tozali ko créer ba maladie ya ndenge na ndenge kati na mabota na biso ya boye ezali malamu mingi te esengeli to changer tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.